Mbote na balandi nyonso ya Kesekeli Joyce TV. Nzambe apambola bino bisika bozali. Naye lisusu lelo kolakisa bino elubu ndenge nini ya kolamba misili. Misili eza biloko ya bato ya Bandundu. Oyo nga nayebi, bato ya Bandundu baliaka yango mingi, mais soki oyebi ke bikolo mosusu baliaka yango, komela ngai, ekosala nga malamu. Misili na biso yango oyo. Soki osombi misili, soki eza fresh, ezalaka couleur ya green, mais sikoyo lokola soki ewumeli nde echangeaka couleur, ekomaka couleur oyo. Nga heure nakendaki kosomba misili, nakutaki esilaki, donc oyo asuki etikalaki yango oyo, mais nazwaki yango kaka. Elakisi te ke soki echange couleur oyo eza mabe. Eza mabe te, eza kaka misili. Mais soki osombi yango eza fresh mpenza, eye sika, ezalaka mpenza vert makasi. Misili na biso yango oyo. Yango oyo eza déjà ya kokata. Mpona baoyo bayebi te, misili yango, so osombi yango, ezalaka boye, eza molai boye, vert. Mais soki eza vert lisusu te, ezalaka déjà ewumeli mwa ndambo. Yango oyo nauti obimisa yango na fridge, bomona eza déjà, eza ya kokangama mwa ndambo. Okolongola kaka, okati babiloko oyo kota suka, après okati lisusu kote ekangi makofi, koto lisusu nde okati misili na yo avant tokisa. Awa toza na biloko na biso oyo tokotia na kati ya misili. Toza na ndembi, toza na poivron, toza na feuille, toza na cube Maggi, toza na ail, toza na matungulu mpe toza na aubergine. Awa lisusu biloko na biso tokotia na kati ya misili, toza na muscade na biso, toza na Jumbo awa kuna, toza na ginger, toza na tomate na biso ya linzanza. Mais soki oza na oyo ya mbuma, okoki kosalela ya mbuma. Ya mbuma ezalaka mpe bien, mais lokola ngai na oyo ya mbuma te, nakosalela oyo ya linzanza lelo. Mpe toza na nguba na biso, toza mpe na bicarbonate na biso, mpe toza na besoin ya mafuta oyo tokosalela na pokwa ya lelo. Donc tolanda ndenge nini tokosala misili na biso. Tosi tosokolaki yango déjà, tosokoli déjà misili na biso, tokotia yango na nzungu, totokisa yango. Misili na biso yango, totia yango na nzungu. Sikoyo tokotia mwa ndambu ya, eza déjà na moto, tokotia sikoyo ndambu ya bicarbonate na biso na kati ya misili. Non, otie ebele te, moke kaka, mpona ninga asola bicarbonate te. Tokosokola yango lisusu, tokosokola misili na biso. Tokotika nzungu na biso etoka na moto ata mpona 10 minutes. Tokokanga nzungu na biso te, mpo soki tokangi, donc nde totie bicarbonate na biso, omonake fulufulu ekobima mpenza, ekobebisa réchaud na biso. Yango tokotika nzungu na biso boye pole. Na biso yango esali déjà 10 minutes na moto, esi elembi, mpo totiaki yango bicarbonate. So otie bicarbonate te, ekowumela, mais lokola totiaki daa bicarbonate, ebeli. Yango wana bozomona bicarbonate na kati elembi. Sikoyo tokozwa misili na biso, tokosopa mai oyo mpe tokosokola yango. Osokoli yango, sola bicarbonate elongwa, osopi mpe mai. Donc tolanda nde tokosokola misili na biso. Misili na biso tosokoli yango, tozongisi yango kaka na nzungu oyo totokiselaki. Sikoyo na kobanda kofina misili na nga, na kofina yango mpenza ekoma epanzana panzana. Fina mpenza misili no epanzana. Misili na biso yango oyo, topanzi yango. Soki oza na mbisi, okoki kotya mbisi na kati ya misili na yo. Mais biso lokola toa na mbisi te, donc totya na biso eloko te. Yango oyo panzi mpenza misili na yo. Sikoyo tokende kosala sauce na biso ya misili. Po tozo kalinga ba epices na biso oyo tokotia na kati ya misili na biso, po kalinga yango mpenza elemba. Epices na biso yango oyo tozokalinga. Epices yango mpenza elemba. Yango totia misili na biso. Po misili na biso eza deja ya kolemba. Osala nguba na biso ya misili. Nguba ya kotia na misili okosala yango ndenge moko nde totiaka na fumbwa te. Soki otia yango ndenge moko, donc misili na yo ekobima bien te. Tozwi nguba na biso oyo totia yango na tozwi mai ya moto, totie mai ya moto na sani. Après tozwi mwamba na biso, totia yango na kati ya sani. Après tobandi kobalusa yango nde bozomona boye. Obalusi yango mpenza ekomi potopoto boye, nde okotia na kati ya misili na yo. Kotia yango mibimba te. Soki otia yango mibimba, en tout cas mpenza okoka kolia misili no te, mpo ekokangama. Donc osali yango lokola potopoto, mai ya moto kaka, omixe yango na nguba, ofini yango nde esali potopoto boye. Elembi deja. Sikoyo tokotia yango na nge esi elembi. Sikoyo nakotia misili na nga na kati ya sauce na biso. Yango wana tokotia sikoyo biloko nyonso. Nakotia jumbo, natie muscade na ngai, natie jumbo ebele te mpo deja natiaki kipe magie mibale. Sikoyo tokende kotia nguba na biso na kati ya misili na biso. Nguba ya biso yango oyo. Tokobakisa sikoyo mai na kati ya misili na biso. Mai na misili na biso. Sikoyo tokotika nzungu na biso na moto mpona 20 minutes. Fo odimie moto mpo otie deja na mwamba na kati, soki te nguba wana ekozikisa nzungu na yo. Donc odimie yango. Yanga na kotia yango na 3, na kotika yango na moto mpona 20 minutes. Tolandi biso nyonso ndenge misili na biso ekobela. Nzambe apambo. Komi na biso na suka. Misili na biso yango oyo esalaki 30 minutes na moto. Sikoyo ekomi ntango ya kolia. Nzambe mpenza apambola bino na balandi nyonso. Bosabone, bosabone, bosabone. Nalobaki Kiesekeli Joyce aza wana mpona bino. Tokolamba biloko nyonso tu ya mboka oyo bokosenga, yango nde tokolamba. Bosengaki misili, misili yango oyo tosilisi na biso. Napesi ba merci na nga na famille royale Golf Mbala, motema ya Jirene, Bienvenu Mutoto, motema ya Papedo, Arlette mama ya mabondeli, pe Wens. Nzambe apambola bino bisika bozali. Misili yango oyo, botyelanga ba commentaire, like, share and subscribe. Bokabola bola video oyo, bokabola ba video na YouTube. Nzambe apambola bino. Bo like, bo share, bo subscribe, bosabone mpenza, bosabone. Naza wana mpo na bino mpe nakozala kaka mpo na bino. Nzambe apambola bino. Tomonani mbala ya nsima. Bye bye.